Bosabone na Congo Winner TV. Congo Winner TV. Tala bemission kitoko na mona te. Hey, eh, masolo kitoko eza na Congo Winner TV. Hey, eh, Winner TV aleki bango na emission. Aleki bango na kitoko. Ba cameraman na ba bogar. Aleki bango na ba bonnet. Bo s'abonner na Winner TV Congo, hein, yango nde makambo donc la montagne animateur digital yeyo balobi s'abonner na Congo Winner TV, chaîne ya munene ba émission ya bien, ba information, ba news nyonso okozwa yango na Congo Winner TV. Papa, simba siko. Nyama na mutu me kwana. Nyama na mutu me kwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. De l'abonné de Congo Winner TV. Mbote bonjour à tous ceux qui me connaissent. S'il vous plaît, continuez de vous abonner massivement sur euh, Congo Winner TV. Vous ne serez jamais déçus, je vous ai toujours dit. Si vous voulez être informé et que vous avez vraiment besoin de l'actualité, il suffit seulement d'aller sur YouTube, vous cliquez Congo Winner TV, vous verrez cette émission Tolobela Nyonso avec Nadia Gebe, elle est là. Ah, vous allez suivre des actualités, des informations. Vous ne serez jamais déçus. Mbote bonjour à Madame Sarah Kabounje, mbote bonjour à toi, mbote bonjour à papa et aux enfants. Tata Nadia vous aime beaucoup. Les mbala nyonso boza ebele nalingaka bino mingi vraiment Reneli sala effort nakanga bakoma baleki na yo komela nga yango ekosala ngai bien makasi mbote bonjour à Constant Mayasi papa mapasa veut dire que madame aboteli biso les triplés hein tomonaka mingi mingi mapasa babimaka kaka 2 2 2 mais Constant Mayasi veut dire vraiment Constant Mayasi ba triplé hein Nzambe abombela nga bino ba triplé tata na dina lobi alela bino ya trop ya trop ya trop mbote bonjour na équipe mobimba ya Turquie boza ebele ba Mitterrand Poma hein Jean Milambo Jean Milambo na bwakisa yo te ngai na bwaki yo Jean Milambo kamata beige place ozali ya Patungolu Nadia Jeba lobi kamata beige alors nous voulons parler de la musique hein Fally Ipupa toyebi ki akobeta stade de martyr dossier ya stade de martyr ya Fally Ipupa bato ebele bakomi kolobela yango bato ebele bazoloba est ce que c'est parce que euh, Wenge musique ya 4x4 ebetaki euh, stade de martyr yango mpe Fally Ipupa alingi abeta or eza nango kaka stade baartiste nyonso tu soki oza artiste que tu te sens vraiment hein, capable okoki na yo mpe kojoue stade de martyr eza nango grave te mais eza nde libulu eza nzunga ma famille fali pupa kobeta stade de martyr cette année eza sûr et certain est ce que concert wana ekobetama to ekobetama te voilà pourquoi nous avons cherché hein, un, bon, un bon vieux alobaka kitoko makasi balobi kovo star ya mboka oyo congo le vrai warrior oyo achangeaka te mpo bamisusu bazalaka mwa dent desi eh? lobi tomonaki ye warrior lobi kuna tomoni ye gaulois lobi kuna tomoni ye soki nani mais vieux kovo star c'est comme ça tobengaka ye balobi mabele mame cambodge ne tombera jamais kovo star bonjour bonjour la grande dame babika nadia gb toujours toujours ya fali beta ye eh, danger oyo ebikaka nomoni kaka osiprendre ngai ona temake nabika a ah, opeti nanga mabele mame nde eloba na ngai yo eh. donc nakolinga te kobwaka ye fo nayaka toujours na invitation na ye mabele mibale bafandi mabele bakozwa wapi mwasi mbisi ya boye ah, ngai eh, kata maluvwanga eh, danger suka Kata maluvanga, kata maluvanga na bi mikolo eza kaka na ba terme na réseaux sociaux. Kote kuna o papa bango, kote o kata maluvanga. Maluvanga azala nango. Mais maluvanga eza kaka lokola neti kaka baoyo banzela mo ya Fatshi Beton osala sika ti. Eh. Donc osala osika. Donc c'est que veut dire que makambo nyonso tout baosala yo osutukeli. Donc bato basutuki ah est ce que makanda ma ekozala mpe nzela makala boye ok ezalaki nango projet deya kala depuis leopoldville mobutu ayaka beta yango ntangi asukisa yango bakote ya mariano j'espère omoni eh, makala de destin ok fallait continuer selon bilan ya te ah, yoka nanu te makambo wana bana makambo ya kabila te. Na ba ex te, na ba kilelo. Ya Fally abeta bato kile kilelo, Fatshi Béton mpe azobeta bato ki kilelo, tokos neti na film. Donc nde ezalaka bongo. Sikoyo na ndenge par rapport bapusi sikoyo quartier moko ezalaka kote kuna, komona ngo Maluvwanga. Bato baza koya kotyango kate kota Ngondo Maria, hôpital moko ezalaka Ngondo Maria boye. Donc kenda morgue moko déjà côté kuna. Si si, yango wana. Donc kuna ezalaka deux fois te na bamorgue kuna. Donc kuna nde eza sikoyo bakoto wana ya église catholique Ngondo Maria. Donc cela se passa. Donc namona abbé Koko, mon vieux ya palin, moninga ya ngoko to grand pote ketonaka poza mpe vieux Bokulu. Donc nazoyebisa yo quartier wana. Donc quartier wana nde eza wana, eza eloko moko boye. Fatshi adévoilé yango, adévoilé secret nango te, mais adéverge yango, adéverge yango. Ekomi sikoyo kopusana ti bakoto kuna. Yango namoni moto oyo tu aokɔta na carré ya Fally. Donc yango nayebisa yo, tokata ye Maluvwanga. Donc Maluvwanga wana kala ezalaka nango déjà, mais ntango Fally azobeta ye, Fally beta ye, yo komi bilobaloba na TV. Yango bano tokata kaka Maluvwanga. Yango wana na biso ke motu tu akoya pembeni na ya Fally, donc kata ye maluvwanga.com. Merci beaucoup, le vieux Kovo Star. Alors, parlons un peu de Fally Ipupa, des F'Victimes. Parlons un peu de tout ça. Hein. Te bloquer, Mikolo, bazo bloquer. Oza nango, tiaka oyo mona bato ata bamenemane matala te, ezala te te, fo ezala déjà kutu ezala bien placé. Nayebi ko otyango yango, otyango lokola otyango. Donc nde eza wana lokola otyango, bato batali ti bamoni ti bamoni ndenge na son babi. Faut kobloquer jaloux, faut kobloquer motema mabe, faut kobloquer semba, faut kobloquer kadia. Oza nano, oza na bami mosusu balingaka te. Oyebi siko na ndenge ya musique par rapport lelo, bao baondima Fally te. Ezala mikolo, ezala bana mike, ezala soki nani fulani yala pipo. Donc eloba nango neti naloba no kaka, eloba nango fiston koloke. Motu akolanda vie ya Fally, biso tu toza wana mpo Fally aza motu oyo te ke akopiaka vie ya motu. Moni aigle ndenge basala ye, aigle aza na makambo moko boye, amonaka na vision mosika. Ozo comprendre? Bloquement eza lokola de bloquer bato ya mitema mabe, bato ya bakindoki oyo bato baoyeba te ke ndoki alobaka yango déjà ti mo ebimi ndoki apumbwe, mokili egangi te. Bozo comprendre? Donc bato bamoni kaka, me mokili egangi te kokoriko, me bato bacomprendre te ke ndoki yango. Sikoyo tokómi na place yango, toloba no babloquer na yo moko. Do bloquer même na Facebook, babinemi bloquer, bloque. Donc même nata na WhatsApp o apodi te, sia bambota kata ye. Donc bloque. Donc na neti oyo oke ngai sikoyo fo mona bamille ba combien de filles mo eloko mo ya eloko mo apesa elengi avant kuya. En tout cas, tous les warriors toujours mobilisés na président na bino Yayus aa na Kine déjà. Donc le 29 octobre, le 29 octobre wana, bocomprendre ke musique oyo Fally azobeta eza ndenge bino bokanisa na mitema na bino. Taki motema mabe yango mondi kaka bloc tokos. Voilà, le 29 octobre, est-ce que ekobetama pe est-ce que ekosimba? C'est ça la question. Bato ebele bazo se poser. Est-ce que ekozala? Pe soki ekozala, est-ce que ekosimba? Na bien. Obike nayebisa yo Nadia, même les gars caméraman, mutu na ngai nayebi te soki nde nabosani Adida Lumumba kutu, mutu na ngai ntongo. Donc Adida Lumumba, donc les gars caméraman na ndenge net oyo aleki bango, abetaka bango lokwa ya Fally beta ye. Donc nazoexpliquer oyo kelo mo boye kaki mpoka kokolo litutu.com, toujours ya Fally beta ye. Et puis en plus na ndenge ya par rapport à image, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Asalobaka wana banzembo na ye, moto akobanga aza te. Kamona na wana bavie na ye babetaka wana oyo Ngiama Makanda esala pasa, mon beau frère, papa na Exaucé na Gladys oyo nazoloba no boye, buya mayolo lepeto ya mboka mboka shiko chama ya comprendre mamu naloba na yo. Donc mobali ya mama leki na nga mampata ma sivi ma deji a ngai ma pasteur leki ya mama na nga ma prophète, mama nga mwana prophète, prophétesse mama nga Belgique, mama prophétesse Ana Mafuta. Donc ye ya na mama. Donc omoni biloko mosusu fo toloba yango te, mpo tolobaka mpona koloba boye kaki mpo akokolo toujours litutu.com. Moni Fally ndenge aza wana, komona ye timba lipasa. Donc lipasa asalaka makambo te, ye asalaka makambo atteindre objectif. Nalobaka yango avant concert à Bercy, naloba yango avant concert à Bercy, naloba yango ke na bi e eh, bachroniqueuse mosusu baya koya koluka ngai na palais, bacollègue no ya boulot, nayesi bango moni Fally ndenge aza wana, aotende objectif, akobeta Bercy. Lelo toloba lisolo ya Bercy susu. Bon, pourquoi pas makambo nona ata yo oyebi na yo te, mais Congo lelo c'est warrior. Bodia bien, Ketcha bien, Gina bien, Chapa bien. Yo olingi olata 17 heures, balataka na ntongo, obandi la femme mpo peka todira kidon sebela fala. Eh. C'est mignon. Si gentil. Si propre que voilà. Donc so otanga te fo oyeba bango te. Petit na nga Blanchard Ebonda ospike oyo azalaka pa petit na nga Blanchard Ebonda ospike oyo ke Kofo Star toloba likambo nini wana. Bana na biso liseke kwatamaja alakisa nga format, bana na biso akauka apo to pa kwatamaja liseke masta oyo asombeli biso palais ave na biso Jean-Jacques Mutwale. Lelo tokomi tofandi wana, tocomprendre ah mpo batambo ete, mais ocomprendre ke idéologie ezalaka idéologie. Toza na mposa te ke toloba so ndeni kilelo wana yango na biso na actualité mobimba. Banzube ebe président na bango Yawe Yawil, petit na ngai Chicote Fimbu 4 na 6 kuta azoexpliquer nga keloko moko boye. Vie nayebi ke Fally ndenge abetaka miziki na ye na kilelo oyo akotondisa kuna. Bongo naoexpliquer makambo ocomprendre yango te. Nadia croise Fally asalisaki bango yango na TV, alobelaki yango déjà pa petit na nga Papa Mopasulo. Yango nayebisaki oke omoni Kamanola wana baokamwa. Maître Manix mane sécurité akoexpliquer oyo eloko naoloba na yo. Kamanola baokamwa, même CD médaille d'or akoexpliquer yo wana. Ve na yo oyebi maître CD wana, ve na yo, ve na yo nde aza na wana. Sikoyo nde aza yebaki epakola mino ekoya mpo ye aza patron, maître patron ye. Soko ye ye abukanaka te. Donc ye mingimingi mpa maître Sefa monument. Donc mpona bona Sefa, maître Chabert mpe grand frère na bango aza wana, ozosentir mpe jobilité. Maître Chabert de Belgique, nayebi ke mariage elekaki bien. Monika Manolo wana bave na SIB mukulu pade mukuluku papa chéri leader ya mofude atondisaka wana. Pourquoi pas petit na bango sikoyo aye BCBG, oyo tobeta yango 4 fois 4, oyo tobeta kuna bosentir te jobilité. Bon, pourquoi pas petit na ye, petit na bango Fally Ipupa Dicap la Merveille, soda makasi, mwana Faustin Ipupa ketona réponse ape papa. Lelo ya feti ya oye feti ya baparent, ketona réponse ape mon maman que j'aime beaucoup, Céline Kabwiku, naleli mère. Kovo Star, tu partages du même avis que bato bazo traiter Fally Ipupa? Courage. Courage, Yaya. Et ce sont des choses qui arrivent, hein? Courage. Nzambe nde apesaka, ye mpe nde azwaka. Il sait le pourquoi. Bato ebele bazotraiter Fally d'orgueilleux, ke Fally Ipupa aza orgueilleux, Fally Ipupa aza orgueilleux. Parce que bino bozalaka na Fally, bato bongo koloba na bango nini? Na expliquer kaka motu au moins so mpe moyebi motu te, kolinga mpe to olinga okotia na carré na yo. Ngai nakoli na yo te, nayebi yo te, naoza orgueilleux na yo na ndeni yo fo mona nga orgueilleux oyo pembeni na ngai, nayebi identité na yo te. Mpo na minute ya lelo so ongo otiela Fally poison, tokenda concert moko boye, nayebi te so Fally, nayebi te prise ako accompagne ke fova oloba nini. Tokenda concert moko boye na Brazzaville, epai eyaki matanga mama Nikika Niki, j'étais pas ça. Donc bonne fête ya mama Claudia Sassou, mama honorable, yo mpe okufela mama. Donc nayebi ke oyo eza mare fête ya bamama ya bapara. Donc Romi oyo esala pasta mokonzi ya Braza. Donc nayebi so ke donc moto moko aye pembeni na Fally, ezalaka kala, moto moko aye pembeni na Fally matanga, concert tobeta, Fally atelemaki na nsima boye, ngabi e papa zonga mopanzi boye, olingi totelengana lokola neti empire bakuba etelengana, Juna Mafako atelengana, Juna Mafako otelenga te. Soki soki ketona réponse ya PV na biso azalaka en vie, po ve Juna c'est un grand artiste, grand artiste ya mboka oyo. Ve Juna wana fe na ngai, naozwa bilamba mpa na ye, naoka eteka, naoka esane cop emo na mbuta ye na boîte, bamoni nga atindi moto abenganga, akompanaki garçon c'est un bon soldat jeune naya wana. Petit na nga Ken, bapetit mo batiaka couleur, mais sikoyo nazo expliquer lo mo bocomprendre mpo oyeba yango. Mokili oyo eza na makambo ebele, donc mutu nyonso alingaka amimona. Donc bakongo babaka amimeni tiala. Amimeni ntiala, do veut dire nyonso ko ezala ye te, bongo te. Te, nazo expliquer oyo ntango aye akomi pembeni na nsima nabeteli eloko wana, alongwe pembeni nga mona biso te, to protéger ya biso. Fally ana ntina kutu te ya koluka yo oyeba olobake soki aza orgueilleux, mais soki approche ye, okobana ke mwana malamu. Ye mwa alobi mwana Nzambe, mwana Nzambe, mwana Nzambe, mwana Nzambe, betela Fally maboko. Donc bacomportement moko, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Yo otangi ya petite sœur nga, biso otangi ya Fally, akoli na kibourgeoisie ya série wana, bafingaka pale baFally série wana na makelele kuna. Ozala na ndako ya 10 chambre salon, parent nini akotonga ndako ya bongo? Papa Faustin atonga ndako ya modèle. Mama Monique, jesala pasa ke tona repose ape papa, mama na biso abotela biso lelo to ba icône ya Congo te, ya monde, na ndenge Afrique, mokonzi na bango nyonso. Oboya ondima, litutu.com kakipa kokolo maluvu anga toujours toza ntina na yo te. Nazoyebisa yo ke bato wana nyonso, nayebisa bino ke papa, motu nyonso soki oapproche ye, okocomprendre bolamu na mabe na ye. Ozo comprendre, botalaka mosika ya motu te, pusana pembeni, ocomprendre ke ah te, omwana Nzambe, omwana malamu, c'est ça. Merci beaucoup. Arrêtons un peu de juger les gens en distance, c'est pas bien. Il y a certaines catégories à bateau. Bazalaka menga moni yo kando zali, alatisi yo maman ba ba casquette moko oyo ezala ngo ya yo te. Alors bato ebele pe bazo se poser ba question, balobi bakendaki concert le 30 juin, bato babimaki bandako na bango ba 6 heures, ba 7 heures, concert ebandaki 20 heures, presque 21 heures. Est-ce que bino bato bakozala pe déçu te par rapport à heure? Wana eza makambo na bango nde basalaki organisation na bango. Omoni Aigle, Aigle asalaka makambo au-delà. Aigle asalaka te lokola motu neti yo olali na yo pongi, ozela olota ke fufu ekoya ekita, mama na bana kolia, olota o petit Kenet oya otie nanga couleur ofele. Ozo comprendre, olota o te so nakepa liseke na ozwa mbongo fele, olota o te nde nalali nalali pongi boye. Donc yawe yawili naobanza, donc obanzaki petit wana okabela mbongo te, ebongo te. Nomoni Aigle asala au-delà. Ntango yo olali oronfle, oyokanisa barêve, Aigle ayoluka mpo na bana na ye, mpo na Marcosis na Keina na Vicesco na Monikele motema mana na Ketchup. Mami, merci mama, mpo soki yo te mbe tomona Fally ntango mosusu akse tufa lokola bamaluvwanga.com. Mais à cause na yo, ah nana mwana mamege leka bisi matokope, ta lelo Fally Kamanola. Ah, tala petit, omoni meti osaleli omo mpo comprendre yango oyo ya journée bamère, journée baparent. Donc so omona mwa manini boye, mpo biso toyi valeur bamère, baparent nde basali biso ozala boye. So ngai aza boye mpona bamère na nga, mpona baparent na nga. Donc buya mayolo ayebi mamu na oyo bana oyo mpo aleliki nga na comprendre ke a même Bijou Mobunga, même Chansi Tela ayebi ke motu mosusu aza na makambo mosusu ya ye. Aigle ntango azoluka mpo na bana na ye, yo kuna okangi croiser les bras. Ntango Aigle azopema, yo okomi koluka kokende kotungisaka milimo ya bato. Donc Aigle asala makambo na ndenge na ye, ndenge kamono esaki bave na biso bakóma ti 20 heures, ti 21 heures, bamata na podium, babeta concert. Eza ndenge organisation ya producteur na bango ndenge basalaki. Mais oyo biso tokosala eza concert déjà 15 heures, déjà stade efungwama 10 heures, 10 heures 30 stade efungwami, hein? Mpo déjà eza sécurisé par maître Manix man insécurité déjà, hein? Baagent déjà baotala ndenge ezala kuna. Après mbala moko omona makambo ezala kuna. Et puis bato tu folata propre, hein? Folata propre mpenza, mpo Fally aza propre na biso. Yo moko ozoloba bango bien, comprendre. Ve na ngai ingénieur Mosengo, ve na ngai que ton homme repose ape, ve na ngai Mai Ndombe, lelo ya mokolo ya baparent, ve na ngai akufa, ve Mosi Mosengo, mokonzi akauka, le ve qui assire ve mo boye asala kauka na ndenge na ye, makambo na ye. C'est bon, vie nga asola na vie wana, ve asola bien, vie na biso akufa, yo amona kauka, oyebi ve Mosengo, oyebi bien Mai Ndombe, salo Mai Ndombe, master Alfosongi na mao. Donc ve na biso mpe ingénieur aza koto, ve na biso Mosengo, ye moto akotongela master yango kwata mo eza. 4 so 7 nouveau omona oyo. Donc bapalo jamais ezala moto apesi cotisation ya kota triangle na biso oyo tozakosala yango, tozosuba, tozosala mabuzoba awa. Mais lelo visibilité ekotia mpona biso moko. Outi voyage neti yo Nadia DGB, outi voyage, oye mwa tati eki naye pa ya junior nafana na ngai, nalata mwa 3 jours mpo a visibilité ezali. Taka ave na biso mosengo tatongi yango, ingénieur moko boye aobeta masolo bapeti. Donc nayebi na ndenge na koloba te. Donc ocomprendre ke propreté fo oya nango na kati ya Kamanyola. Koya te. Sécurité mpe eza assuré. Hey, Bubulu Mobunga likondi protège toujours ya Fally Betai. Moto amona motema mabe eza te. Biso na kati eza mane sécurité, libanda wana stade eza Bubulu Yondela na kati mpe ye moko ya Bubulu. Compris la police aussi, hein? La police te pour pourquoi je sala pas ça, mon général, mon frère na biso qui assure osalaka te. Nazosala eloko mo mpo comprendre, mpo nanga comprendre te. Mamu na nga loba mpona sisa question na nga te. Omoni bato lokola neti bafe na biso, omona bagénéral na biso oyo, omonaka lelo mokili ezocomprendre kimi eza na kati ya Kongo na la police. Bavie wana bavie moko boye ya konégligeaka te, comprendre. Donc général nde motu akosimba sécurité nyonso tu wana mpo ve Gentini Ngobila ndenge asoli seke ve na biso Kasongo asololaki déjà. Ah, le gouverneur a approuvé déjà concert, il a fallu pour pas. Mais normalement biso toza bato moko te, bato mosusu bacomprendre te. Biso avant déjà confinement ezalaki, fallait fa beta kuna. Nadia, avant confinement, Nadia, nayebi te soki banews mais kaka cameraman, nayebi te soki ayoka po tokomosala ko tosutukela likambo boye. Non, mais bafan na bino nde bacomprendre, parce que bafan bazoyeba te. Aza codé tous les wayo po nani lelo eza ya te ko nani bona te wayo nde moto azo existe sikoyo po eza Yuyus aza, Yayus aza, bapeti na biso banatali baza, bapeti ebele baza kuna, ozo comprendre. Donc baplayboy de Fally Ipupa baza mpe wana en place, mise en place, babase de Fally Ipupa baza kuna mise en place, ozo comprendre. Donc ozomona biloko mosusu mpo mpona koloba yango te po to sentiment, mais nazo explique au clair mpo comprendre. Ok, omoni organisation ezalaka makambo ya Nzambe, ocomprendre. Organisation soki eza te, maka trop ozolanda. Donc un warrior ayebi ke eza likambo ya identité vie na yo. Soki ozwi yango na bouillon, okende na bouillon, mais soki otia yango na sérieux, ekende na sérieux, ocomprendre. Donc Fally kakipa alobaki oyo, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Nadi otangi oyo osala cope na oti cope no yango oyo osala, ocomprendre RGB. Donc naobengo trop mbisi la presse mpo yo nde kolo komba, na comprendre te mpo nayebi te ezoyaka mingi, nayebi te mpo zobi te boye petit boye esekela Marie ya Valence ebango mpe bokolo ke oseka bien bien. Alobaki oyo déjà Fally esayembi nyonso, Fally esayembi nyonso eloko oyembi soki yo maluvonga.com. Hey! MK Kisinga masa na nga moko dem na mokania. Ah, Papi Benzoi babi biro ezaka biro. Ah, donc ndenge eza wana, donc actualité, toujours actualité, nzube ya base toujours en place, nzube en place. Donc actualité eza toujours actualité. Merci beaucoup, mon vieux Kovo Star. Alors, je pense que tu as vraiment kochuter dans l'émission na biso, vieux Kovo, je sais pas si tu as quelque chose à ajouter par rapport à cette émission. Et puis, ce qui va programme sous il y a effectivement mes alliés et quelques dédicaces et ton numéro. Voilà pourquoi je dis si tu as quelque chose à ajouter au Bakisa yango par rapport. Na point no de ezaki libanga, na point no na bisa OK makala, nayebi te so makala ekita, soki moto emata, nayebi te po moto afai emata, emata ese emataka déjà, emataka déjà kala, ozo comprendre. Bon, ndenge naza wana, nazoexplique mpo comprendre yango nde ezali babilo mosusu eza te mpo naloba mpona sentiment, mais nazoexplique kaka ke concert eleki na Point Noir eza ba baintention. Moto akoyi bango mingi eza v Vincent Gomez, moto akoyi bango me mingi. Etikalaki na Kini yango bakende obeta kuna na Braza. Jonathan baza wana. Joenzi. Attaquant valable, petit na nga Dino Loso Masudi, petit na nga mosusu ping pong. Bapeti bazalaki wana, basi bakozaki petit na ngai, bapeti wana, bapeti wana nayebisa oke faut badéfendre couleur mpo Fally, faut mosala yobaki eza école. École de Fally, faut oyeba koyemba. Eloba yango besenga nde balondo edi badiata tosolaki makambo même masala nga joli ye même Gauthier Wing na Milan. Donc makambo mosusu tosolaka yango moni neti bapetit lokola Tango Fort na petit na nga Boloke Arnaud Maduma na petit Frank baosaleli omo babouverse makambo ya musique na world. Mais bapetit wana soki oyebi bango te okasa kwa neti bapetit moko soki kosaleka, mais bapetit tofandi na bango neti Alex Chou nde ofandi na Chou na Mbonda, donc osepeli ti. Donc makambo mosusu nayebisa yo mpo comprendre yango eloko moko te ya koloba te. Soki okende na Braza lelo na biso na Braza, bato bacomprendre ke Fally nde c'est champion. So omoni badélégation baondima bayotala concert Brazzaville o Congo, Brazzaville o Congo, nini, pardon, Cameroun o Côte d'Ivoire o Gabon, baya Kinshasa bayotala Aigle, bayebi oni bazwa kosala o Mali o Cotonou o nini. Po biso po Fally asangisaka na ye. Ah oui, Fally asangisaka na ye. Quelques dédicaces po tokomi vraiment na suka, puis number na yo. Non, dédicace nanu bato na yo, bato oyo ya yo, dédicace bango. Opesi number na yo. Comment je vais clôturer l'émission là, on va se lever. Non, pas de problème, mais nayebi na expliquer le mot pour comprendre kaka ke Maître Chavez de Bruxelles, félicitations na ndenge osalaki mariage na yo. Et puis en plus Patina Chopo, donc mon frère, nabosani mpe te bapetit na nga Victoire Ekoba, bapetit na nga de Victoire Vario de Matonge, voilà, donc bawarrior partout, warrior de Tchangu nabosani te. Et puis tous les warriors boyeba yango, faut koluka kozala na idéologie kakipaka kokolo litutu.com oyo tu baoloba eza na kopamba. Fally esi abetaki bango kala, biso tobeta complément d'origine eza direct le 29 octobre. Eza complément d'origine indirect te, mais direct. Ah ngai ye. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.